ba equipe nationale oyo equipe Kardashian eza cause kaka ya Werra. Pona nini abanda komonisa ba musiciens na ye pasi. Yango omoni pe bana oyo baokola lelo balobi te to soutenir Wata tosala boye. Nionso wana eza cause na ye moko. Maman Sylvie Mapata azali tango en direct place azali abangaka Nzambe aoyoka. Est-ce que oza na ba preuve? Oza na ba preuve? Nini yo opesa ye aza maman pasteur fallait pas mikota ye mutu abenga abenga nyamakor mutu mususu abenga nyama eza ye ayebisi ye yaka ozongela musala na nini kutu ba fayulu bazofinga bango ba Felix bazofinga bango sikoyo yo se bafingi eloko nini esali est ce que elongoli kombo ya Werra ou bien ekomisi ye nyamakor omoni te ke eza nango kaka buzoba omoni te ke eza buzoba Felix kutu president bazofinga ye eh finga ye ba soda batelemi wana bazofinga ye balongoli ye Felix bakomisi ye Fayulu ou bien balongoli Fayulu bakomisi ye Felix non Aza nde werra otikala kaka werra soki okota makambo ya buzoba na bako tikala ko na buzoba. Monde entier botalelanga Congo température ya maman Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba, na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette La Fleur d'Amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc, nulle part ailleurs. www.congotemperature.com Bon, nous sommes information à temps réel. Biso nyonso tobina Congo température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Congo eye na mopepe ya sika. Tango aoleka liboso aoteya ayebi wana aza mwa mobali eza vie na ye basankara bango nde basankara nde mutu bango bana na baolanda basankara eh, ba exemple nini ye opesa ye aza mama pasteur fallait pas mikota ye mutu abenga abenga nyamakor mutu mosusu abenga nyama eza ye ayebisi ye yaka ozongela mosala. Donc si deji mapata mutu abenga nyamakor. Mama Sylvie Mapata azali tango en direct place azali abangaka Nzambe aoyoka. Est-ce que oza na ba preuve? Oza na ba preuve? Ba preuve ezali. Ba preuve ezali place bato place bakangaka ye kuna. Place bakangaki ye na 24 bato nyonso bayebi yango. Bato bazalaki ne na cachot nyonso bayebi yango. Lobaka po ezalaka te ke na kati ya cachot bato bakota oyo toni ye moko alobango mwa mobala bato alala te alela. Eza mukie hein mutu mususu omona na cachot wana bokutani na ba cas moko boye mutu tango alobi aye ye moko nyama ye mama akoyoka ngo ye moko mutu abenga ye abanga nzambe atika kokosa na kombo ya bible abanga nzambe ye mutu abenga nyama kor ayebisi ye yaka place na yo ozongela boulot na yo nde nyama kor aleka aleki mbala moko asali ba ba direct na ye akomi kosenga oh ma, ma mère limbisa nga oza kaka mama na ngai eza ba kakol te eh? Lokola bayeba ye basalaka ba 12 na bango soki ba 12 soki ba nini yango wana bakoki kokomisa mwa mbala bata niveau mais basala bango mosala ya punda po soki moto asengi daa bolimbisi bolimbisa ye bino bozwi bokoti ye na kati ya kashe wana mais so abimi ofinga bango te ata asali semblant bapesi ye motuka yango mpena direct bayoka ata asali semblant oza deja en direct nozoloba boza en direct Oza dejà en direct na Congo Ata basali semblant, ata basali semblant ata lelo te babimisi ye. Okota na maison mère. Akokota na ye pe asali azui oyo nionso ozua. Lobi aofinga bango. Baluka babimisa mwa mbala batu bakabwani na kimia. Batika kosala bongo bango pe baza na bana. Eza te ke lokola baotangisa bana bango na Etats Unis bana batu mosusu babotama na famille ya pauvre bosala biloko wana bozosala. Eza malamu te. Eza malamu te babanga nzambe babanga nzambe na kati na papa na oyoka kuna kanda bato nyonso bazali nde na kati ya kasho na 24 bayebi makambo na oloba kokata nano te kokata nano te toza na yo sikoyo pacho rfi mpe bakangi ye nyama kor ote kobima tomoni pacho rfi ake prison kaka mpona dossier ya mapata na werrason avis na yo eza nini mpona pacho rfi Pona patsho eza mabe pona patsho eza mabe parce que na BCBG ba fingaka te omoni na BCBG ba fingaka te combien le fois fille moko azalaka soki na Canada afingaka JB soki Marie Laure soki Marie Laure papa cheri a repondaka ye te silence eza nango silence yango wana nde eza nioso eza nango te kaka soki balobi po werra soki bafingi po alingaka komitia na place na ye te oza leader mobima mboko biso toza na ba mboka mipaya. Oza leader ya mboka ya rdc, pesa respect. Mpona nini kutu ba Fayulu bazofinga bango, ba Felix bazofinga bango? Sikoyo yo se bafingi, eloko nini esali? Est ce que elongoli kombo ya Wera ou bien ekomisi Nyamakor? Omoni te ke eza nango kaka buzoba? Omoni te ke eza buzoba? Felix kutu president bazofinga ye, hein? Finga ye, basoda batelemi wana bazofinga ye. Balongoli ye Felix, bakomisi ye Fayulu, ou bien balongoli Fayulu, bakomisi ye Felix? Non, aza ni Wera, otikala kaka Wera. Soki okoma makambo ya buzoba na bako tikala kopote na buzoba, hein? Yango amoni bakabola makambo. Soki ekomi lelo makambo ya équipe nationale oyo, équipe Kardashian, eza cause kaka ya Wera. Mpona nini abanda komonisa bamusicien na ye pasi? Yango amoni mpe bana oyo baokola lelo babi te tosoutenir Wata, tosala boye. Nyonso wana eza cause na ye moko. Mais nauti kolanda encadre bana bango. Nakata o te, nauti kolanda Héritier Wata. Héritier Wata auti kosala émission mona Mike Lokamba na Afrique du Sud. Alobi bato nyonso wana bazoloba na nkombo ya Héritier to bazolobela, yayebi bango te. Karine moto aya na bango, à partir ya lelo balobelaka susu nkombo na ye te. Bon, mpo na ngai namoni yango mpe kota neti Héritier na mpasi nyonso oyo bango bamoni babundi mpo na ye. Nayebi te maloba wana alobi wana mpo na yo na babitumba oyo bango babundi mpe mwa mingi, okoloba nini? Ah, esala mpasi e ye mpe aza mpe na bacharge na ye. Omoni, soki totie na équipe nationale bomba, malgré tout baobundele bitumba, kobunda bitumba mpe eza ya kombo. Est ce que bango basala mpe sacrifice oyo Karine Mokonzi ando osala koke mpena na baconcert boye? Na bapage na bango baolekisa olie ya koloba ke o Gloire Olangi, o Ken Mpiana. Mpona nini baozwaka ata baconcert ya Héritier yango te? Batiaka, toza mpe bafanatike, totalaka te, bato batalaka te. Mpo ani okozwa kaka te lelo tie olobi kaka mokie makambo nyonso ya Wata? Eza kaka bango bakumisaka ba bien fa Wata, Wata apesa biso Wata. Yaya, okoki na okoloba mokili oyo Nzambe asala makambo nyonso intérêt. Papa, okoki na okoloba Wata, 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 Wata. Héritier eza yango ndenge naza na motema mawa. Kabaka biloko mosusu, totala sacrifice oyo Karine. Karine azalaka na kisi? Non, bango so bakangami na Karine, bakangami na Karine, bakangami na Karine. Mwa mwasi wana ando travaille dire, papa na nga abande kotravaille makasi. Mpo na nini te baleke tu? Normalement toboyi te, baobundele, baobundele na otanga nkombo na baart, batiaka bamiziki na ye, batiaka bamiziki nde baconcert ezali. Mpo ani bango mpe bakoki kosala te ke koto tozwizwizwizwi bacode? Nga mo nasala effort, nalanda Wata, mpo Wata pesa kaka na mosala. Kuta ezala avant patron matisela ata salaire ebo, yo moko mpo ozoboma nzoto. Koloba kaka teke ngai naza pa Wata na pa Wata, eza mpe fin du monde te. Mpo mosala mutu nyonso asalaka to ozosala na société ya mondele, ata na cabine, ata wapi, tant eza eyano oluka mingi otravaille mpe dire. Ntango bafanatike batalaka bango, eza kaka te kochrétien Wera obi ochrétien JB nde mpo Wata sepela. Non, Wata mpo aza bacharge na ye. Bango bakota na orchestre, babina, badanse, ezala batika bamabumu na bango libanda, bazobina mpo na suka bapesa bango. Mais bino mpo bolobi kaka Wata, eza lokola otangi kaka komba motu, osali mosala moko te. Mpo bakendaka, balandaki na baconcert, bakoka mpe kosala lekecu te tosoutenir Wata nde Karine ando asala place nyonso. Basangisi mpe bambongo, balandi na Afrique du Sud, mpo bango bakenda ta baAfrique du Sud. Mpo ani bosala yango? So bali bapesa baposition na bango place mosusu, bapesa bango moko nde bakokende échec. Mpo bokoki kozala 10, so moto aza na étoile, étoile, étoile na bango eza Karine Mokonzi. Lokola Joel aza, Lekecu azali mpe, mwa ezosimba. Bakokaki kosala mpe kaka fier soki Lekecu na oyo oyo balobaka, soki mwana oyo atikala na ndako ya Karine wana, mwana na kunde mpe tokoki koloba ke na par rapport ya Joel na Lekecu oyo nzoto mike wana, matoi milai, ye nde moto asouffrir kutu makasi. Janvier. Mpo mwana wana babetaki chaque fois Janvier, mwana wana babetaki makasi. Koloba kaka teke toza pa Wata, toza pa Wata, batiaka nde baclip ya Wata, basalaka boye wana, tondimaka basalaka. Donc tokoloba ke Manika aleki bango nyonso na kosala promotion. Ata tiaka nde baclip afali te, mayemba quand même. Si. Babanda kosala babiloko wana to Karine akenda po tosika lokola bamoni Karine alembisi bango mpe balembisi. Ekomi oyo tozwa position, so bazwa position, je m'en fous, bakei. Mais si régime apata nde achange, mama pasteur azalaka bongo te. Po bana wana lelo soki ake ata pa Fally ou bien soki ake pa Ferre, bakozongisele kaka minduki. Eloko aosala nde yango wana, ezalaka te. Bino mosusu totala ole botombola mboka Kongo ya avance, bozokitisaka kaka bamakambo ezanga ti. Yo oza Wera, nani olongolo komba Wera? Est ce que baotia kombo badibanga? Aza kaka Wera, ça sert rien osala mpo apunir nde bango te. Éducation, moto abotamaka nango, moto abotamaka nango. Yo kasi nyama kor, soki bozwaki micro botie place oyo azalaki wana, si azalaki na bato place baboma bato, moto na moto apesaka vie na ye. Bon, makambo oyo po ebimake. Ye moko azoyebisa bango ke merci deji mapata ebimi ndeni. Mokili ezaka mokie. Mokili oyo eza mokie. Malamu kaka sala no kaka malamu sala malamu. Ah, siko conseil nini okopesa na ba journaliste to ba chroniqueur ya internet oyo bazosala mosala na bango bien na bango bazosala mosala na bango mabe? Conseil nini okopesa bango? Conseil na bango ba changer kaka. Ba changer, ba travailler nde dur, ba travailler. Ba travailler batika ba polemique ezanga tina kofinga finga te. Ndeti mikolo tomoni mwa Leketchou ça va ye vraiment totie ba delire à part azo travailler omona pena ke Leketchou azo travailler. Ba niama corps wana soki tango bakobima pe ba changer bayeba makambo ya kosala eza ebele na Congo ya kosala eza ebele. Na ba nzela ezali eza kaka te ke delire ofingi ken mpiana osali boye osali boye non makambo ya kosala eza ebele conseil eza ba travailler nde soki bozo kumisa wata pesa position eh, Carine abanda ko soutenir eh, Fabrigaz azalaka heure nyonso na Fabrigaz eh, aye pa wata heure nyonso malgré tout ata bango balandi bango mpe babimaka eh, lokola Carine aza te eza nde ngai Joël so lokola Joël so Eza nde ngai eh, faut ba travailler eza te kaka kokende ba delire ezanga zanga tina to ba bato babayaka na bango eh, soki o soutenir Ferre soutenir Ferre soki o soutenir Fally soutenir Fally eza kaka te koya kofingana na TV non conseil oloba vraiment eza ebele te papa ba travailler kaka mais ndeti pona côté critique ndeti côté critique ya ba musiciens côté critique ya ba musiciens so osali mosala no bien te journaliste akozala mpe na mwa droit ya kolobela to akolobela te cote critique mpo na yo. Wana eza yango normal wana eza yango normal eza nango mabe te wana eza normal na critique pe esalaka pe mutu po atombwama omoni wana eza normal mais sikoyo batu pe ya ferre nde bazolekisa batu ya pardon ya ferre te ya fally ken mpiana aza soki alokoti ba mbolombolo na ye wana ata mupepe elingi ekita babandi komatisa Omoni mikolo oyo kote oyo bakiti ken alingi abanda omatisa ba banda ofinga abandi sikoyo na uti otala emission moko auti kofinga wata oh babimaka na dondi oh baza ba pede ozomona mm. ole bosala makambo nde ezoleka ba con boloba makambo verite bozoluka kaka bokenda na ba polemique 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 soki malika soki malika fi mwa atie suki lokola muyaka boye eh mono ba conseil kutu apesa bango ezala te mpo ba se comporta lokola bambwa Na o prefere kutu ba fazer oyo baza na gambela omoni aopesa aobetela yo histoire ya vie naye oyoki posa okotisa oyoki posa okotisa ye ata classe mais bino booleka boosimba micro donc eza soki ba misusu babomi na bango moto ba misusu bamatisi donc babongi na bango na conseil te. Mais cote pe ya Fally kuna cote pe ya Fally Ipupa kuna pe tomoni Ferre nani Ken Mpiana azo finga Ferre Gola tongo midi pokwa mutu alobelaka ye aza te hein. Moto alobelaka aza te de mokuse apesa ye bakombo toi moto akangisa ye aza te. Oui. Fally aza hypocrite. Fally azaka hypocrite makasi. Ye alingaka bango le king, le king, le king, le king, le king. Omoni. Ferre malgré tout baoluka ba étouffer Ferre ba étouffer Ferre aleki ne Fally. Wana bango moko ata bafingaka ye bayebi ke Ferre aleki eh, Ferre aleki Fally. Aleki na nini? Mais lokola ye akoma ko Aleki ye na koyemba na makambo nionso aleki ye papa succès ezalaka nango ba ba oeuvre etikalaka balanga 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 toyoka yoka yango dejà eh, ferre aleki na ye tango ba papa lutumba bao reconnaitre ata osali semblant papa okoki okende poto okeba etats unis mboka na bino ya mboka na bino yo moni ba arkeli wana bazalaka ba fier na mboka na bango oyo betelo tolo kenda kenda lubumbashi lubumbashi bayebi nga oui c'est normal bayeba yo mpo oza musicien mais bazalaka mingi kaka na mboka na bango To bosana eloko moko te mboka no eza kaka mboka na yo hein. Ferre Fally aza mabe Fally alingi kotia kaka heritier surtout heritier aza na ye mwana moke olingi kotindelaka tindelaka ye batu bafingaka ye pona nini ken azangaka sujet osalela emission na ye kaka fo afingaka kaka eh, Ferre fo afinga est ce que Ferre atindaka pena batu bino osi bomona nini musicien ya Ferre aleki abandi kofinga oyo batu ya Fally mais eza te eza kaka soki na emission ya ken po bafinga Ferre Na emission ya Ken po ba finga heritier. Ah ba kangi patsho asepeli ti. Mm. Asepeli ti bako bima. Bako bima. Oyo bango bako zongisela bango eza te ke baloba po bakotaki cachot. Po bakotaki cachot. Oyo nionso osalamaka na se futamaka na se. Mm. Baza ba mibali patsho wana vie na ye batika ye. Soki azuela vie na ye mama Olive kutu ayebi ke dejà fingaka po anini abenge ye pembeni na ye. Moto akoki kozala na defaut ya mabe moko Mais un mosusu mibale aza bolamu naye bokangisele pona nini yaka siso akangisi ye bongo nde eza punition wana eza yango buzoba est ce que na la zamba na batu nde bazala na Congo wana penza yo omonaka batu moto ya sérieux pena papa mokolo pena amemi na sœur na bien bakevanda bakeyoka musique na la zamba. Oh. Mpo ani ezalaka te. Responsable penza tonton asala ata na gouvernement ata mutu moko akende kaka na zamba na mwasi nde bakende baketa ya repetition ya wera yo mona eza ba kuluna eh, bandima biloko bandima biloko ntango emonana na miso ya bato eh, bandimaka ça c'est rien osala ba semblant ye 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 mwana mobali oyo soki sankara oyo héritier ntango afinga asi deji mapata abimaka aleka nde amoni bakangi baco awa azobima aleka aloba. Mais ye alobi ye afinga afinga maman mutu te afinga tata mutu te alekaki lobi Ah, alobaki boni yango. boye mama ferre ye ayebi nde asa ablesa motema mama ya ferre mama mokolo bongo akoki kolekana te basala émission mpo na choc baofinga mwana ye balinga ferre na asambwe te lokwa ferre naa nanga fanatique ya ferre te, naa nanga fanatique ya héritier te, naa mpe fanatique ya mutu te. Kaka nde nalobi nde kaka toyokai makambo mpasi, kaka toyokai atake motema kibomama nde nayokai mpasi ya nyama corps yango omoni nabenga nabengi. Hein? Naa nanga fanatique ya mutu te, le contraire kutu, naza mwasi ya mosala Nzambe me nakoki kopesa identité nanga mobimba te. Eza mpasi, eza soni. Hein? Eza mpasi, eza soni. Yo kasi lelo so bakumisi kumisi bapepe kale barenia renia basuba akufa. Eh, na mokili fo kosala kaka malamu. Est ce que nioka longo nde aza na welela succès na motu? Me biso nyonso toyebi kabeta musique nde malamu. Papa chéri awelela succès na motu, awelela succès na motu te, mais so abeti concert na ye olingaka kokende mpo okutana bato mo place na concert wana baosepelisa yo. Yo mo oyebi kasi oyoke concert ya papa chéri nalati mabe, oyoka soni. Mais mpo ani bato batelemaka te baloba? Est ce que JB bazangi baleki na bapoto obie bazangi na nini? Bosala baémission moko boye ezanga ata ntina, surtout na film moko boye babengaka soki Glorioline, Glorioline. Olukaka ngo bando tuna makambo yango. Est ce que vie yango ozwa vie fo bando chrétien kaka motu, fo bando finga kaka motu, fo bando loba kaka mabe ya motu? Nayebi te. En tout cas bajournaliste ya mikolo vraiment soki baconfiant to pardon. En tout cas basunga bango pasi kaka. En tout cas merci mpona point de vue na yo. Mwa deux trois mots te na bato oza kopesa mbote, nayebi te, mwa liloba na suka po to conclure. Ah, liloba yanga suka kaka merci. Merci na yo moko mpe oza gentil, nalanda émission na bino mingi. Donc eza facile te moto avandi kaka considérant abenga apesa idée na ye. Quand même namoni oza na bagage. Donc yango na babela abenga bato apesa mbote, nakokopesa te mpo basere église boyeba. Ah, nana bato apesa mbote te, merci kaka. Merci. Napesi kaka mbote pa Karine Mokonzi. Azalaka na ye impoli mais alingaka quand même fi yango c'est tout. Merci beaucoup. Bye. Ok, merci. Merci. Bye yo. Monatie botalelanga Kongo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site Pola Pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement, ba émission sportive, émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Nous sommes information à temps réel. Biso nyonso tobina Kongo température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Kongo eye na mopepe.